euti na motema na bonjeli yo loyembo nanga. Bazala. Moi je reste ici. Toi tu prends tes enfants. Ok, les enfants. Pour Nandakou, en tout cas, plus question ces histoires de beaucoup de sous-sols. Tikangaina na kambaba na ndenge na zako kambaba ngo na faire intégrer bango baye ba. Bazana Europe, bazana Afrique te. Po bako kufa wa, bako balela bako kufa bako somba bandako wa na Afrique na Congo. Nini za na Congo? Bana bana mon esprit ba kene convertir, ba kene convertir nini za na Congo. Baye awa, bako koma ba British. Bako bala bako somba ba mapango wa. Tika bango bavanda tika bana bosa ni sabana babosa na makambo ya Kongo ya bana na baza nga yo sala partie mindele ngona sa partie ba Kongo to kaboi bana wana tokoyoka na te tokoyoka na bongo lodi wana tokoyoka na tozo kabola na katikati wana tokoyoka na toko kabola na katikati wana tokoyoka na tokoyoka te wana tokoyoka wana tokoyoka na nazo chino na so ningo chena seti yuzumi mona so yo nani wana tokoyoka tokoyoka ngana lingi na ngai ndako na ngai ozo ta pronom personnel ngai na lingi na nga tu fais le pronom personnel ozo ta teke biso to lingi pour bino loka bozo comprendre vite tika ngai na faire comprendre bino vie ndenge ni ba s'intégrer ka soki na mboka ba baya c'est sûr d'ailleurs na Chine je pas nous ba lolia loso na ba nzete na kei pardon na kei moi je peux na aider na wala ko subula ba ça je vais t'aider plus question ne fond ici ça je suis vraiment catégorique plus question. C'est quoi ça? Vous ne voulez pas vous intégrer. Vous voulez toujours un millier congolais. Vous voulez toujours des choses des Congolais. Oye na poto vivre kuta na mindele. C'est la connaissance de ba mindele. Yeba ba mindele ba sala gandene. Comment les mindele aiment? Bolingo ba mindele za gandene. Ba se trahissa kate. Comment ils vivent? Comment les blessés disent non. S'ils disent oui. Pour me kola mindele. Buena mboka me kola mundele. Comment le quoi mundele? Il faudra changer poso. Comment nous monter? Michael Jackson, c'est ça qui est. C'est qui africain. C'est ça qui est poso. Où est le mal? Il ne faut pas oublier que nous avons il faut mélanger. Il faut prendre soin de la santé de papa. Il faut que il faut que bongo. Papa, boso na zaki suko sandeli. Ata bimbali bazana beba ngo te beba ngo yanga ya mukolo ngo pe. Voilà. Action. Pourquoi? J'ai essayé de te rappeler une dalle. 17 heures. Hein? Non, oui, ça. Il n'y a pas de volume dans votre sang. Pourquoi comment on vient? Je travaille avec des blancs, moi.
Olivier, vos chocos piqués, fiantelli, agoscio spina, condom. Ah. Oh, Samio, se va. Papa. Aussi massima pour la nuit. Tout ça, moi, c'est un bail. On va t'emmener dans mon cibo. On va t'emmener dans mon cibo. Il y a un coup, il s'en a chéri. On va t'emmener dans mon cibo. Tout le monde va m'envoyer comme il y a mon papa. Bah, il y a tout ça, moi, c'est un bail. Ça la permet d'engager ça dans sa musique. Bah, il y a tout ça, moi, c'est un bail. Papa, mais t'emmener non, ça faut sortir la pembe na yo. On t'emmener tika la musique le roi. Il comme ni papa, t'as babi limite des barrières en haut papa ça ni yango. Papa, Covid. Boni ba couple. Boza bien. Y'a moto. Ma chérie, boni. Tu me folie à moi un verre. Je te mets le verre, hein? C'est bien pour toi, chérie. Oh, ok. On va bâtir ça. Ici. Tu vas tout faire là. Tona kabali ukalelo. Só kulingalia. Bazapi. Vai kulia.
Armani! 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 Yes, mom. Voilà, Kolia. Okay. Maman, ouais. Comment tu as bilotonier? Comment tu as foutonier? Via, serré papa makasi et mobile na ya sur. Soka. Voilà mon papa. Oh, mobile n'a sur, na serré penza. Simba est bien, kangai makasi, ya yo moko. Na serré yaya. Oh, mobile n'a sur. Toké. Oui, Tikangai. Papa. Eza ya na phone yaya. Na lobi ya ngo yenda na biso na sima. Eza ka coïncidence te papa. Coïncidence ani. Tongo boya na biso na sima. Buki babi ke ngomba na ngombe kuta te batne bakutana. Bakutana ka papa na ngai. Maman, foufou. Bon foufou. Bon fan de Bolia. Maman, bon pour le banyama. Bon mekazia. Ozani. okoye bango na monoko fanda no c'est yo bana tenga mona leka kote mama za tiki yo fa pemela mama ngo fa pemela mama cha sel de table yoga. Lia. Tadis, osoda salade na pilipili. On a eu un matin prêté, un matin pour foufouter. Où ça va? Ça. Pour lui en bien. Tcha pilipili. non maman Oh, mayonnaise on a ketchup. nzalo na banda ekoyoka na banda kosatongo na biloko te mama matiti Meka kolia. Ngati muna lambi ya ndako. So na lamba kilenga na lambi ya biloko bino kolia. Tant bokocha boyoki solo ya pondo etoni na cuisine. Ba biloko que vous mangez ba pondo solo ekoto ngai depuis solo wana pondo ekanga mwana manto ti le lato ti parfois soko elonga te. Boyoki cuisine solo bien. chérie c'est là ngai papa ndoki tokutana papa c'est là ngai chérie c'est là papa c'est là ngai no kweya Thank you. You okay? Thank you. Papa, you're
tomate et pour ça que poumon na eux la très bien. Faut manger ça. Et vous avez ça Ya, biloko. Mboko yaki biloko yango toliaka. Je vais bien notre en Afrique. Papa linga biloko toliaka yango. On est amis ici, mais quand on est petit. On est ici oil. Eh, yambisi basala ngoni ya meka basala ngoni balongola dia lopele Mami nazei. Mama, lia. Oh. Mutala bibilo ko zotaka kombo le tuzaka monsieur. Comme ça na bino. Papa. Tu l'as tapé dans sucre. C'est moi monsieur sur basale ndenge nini. Tu vas commencer, tu réalises avec moi et belé. Bazala rejeté dans les batailles. On peut se bango sans s'habiller. Y'en est mon ning. Maman lui peut. Maman mais ça va. Tomate. Ma fille tomate. Mon garçon, tomate. Hein? Tomate. Papa Lobi? Tomate. Et ça coûte belé à papa Nassan. Non, franchement, papa Natondi. Non, s'il te plaît, papa Natondi. Otondi. Ok. Nalia qui déjà banni. Ok. Maman! Maman! Ah. Maman! Maman! Ah! Maman, nga nakolala te. Nakolala te. Likamni, obeli? Libumu mama, libumu. Osa diarrhée? Libumu mama, libumu. Libumu Maman, nini? t'as le libumu, je comprends te. Ah! Ah! Comment on tomate tomate maman? Hein maman? Eh, parvi. Ah, maman. Nga nakokate na nzala. Na nzala maman, na nzala. Na nzala maman. Nakokate? Eh maman. Je vais te bloquer na robata manalia maman. Non, je bloque au batama wa papa bina bois qui biloko soit c'est mon surtout on a somba ba saka c'est mon a bois qui déjà ba boka pour nous sur la somba papa puis a bois qui tout yip sanga sko donc je bloque wa puis ça ndak donc zongo wa puis yip sanga mwana nga. Marie Jésus fils de Joseph. Attends. Biloko nyonso bois qui? Papa ba qui biloko nyonso na na bien. Maman lukela ngate pa maman Gisèle. N'est que le pas maman Gisèle. OK, il est pas moi j'ai ni papa mina zanda. OK, on dit ndingi ni papa. Mais il y a comme la ti. Il y a besoin de ti au sucre belé et quand monde là oh là là. Non non jamais maman jamais. Maman nga foufou. Ba ti héros maman. Na sotata na fenêtre na ke maman atala ngobuka na bukana. Maintenant qui était non ko la maman nzala libumu maman. Libumu maman. Hein?
Non, maman. nalobi kono wana kotianga te po nga nasali kama osala te parce que c'est papa na bino mutu abwaki biloko nasala nini ma papa si c'est comme ça nazonga te pas koko maman si c'est comme ça yo yebisa papa nasomelo j'aime pas voir ma petite sœur azo souffrir allié te moment tolié te nebi so alali tol nga mona nazokoka te mama libumu nzala nga linga fufu nga mona bozo sina fufu na ngai mama so bona nazonga na pas koko nakoka awa te papa bon ngozonga pa kobolika mpona fufu yaya mais kaka mesana mukie mosusu komesa ta une semaine après deuxième semaine mosusu papa oyoka mawa obandolia fufu ocomprendre yaka papa yaka papa na ngai yaka nasalela oti nasalela o nani natya nasomba ta serela comme ça nabetelako serela nayebi mwana na ngai nazoyeba na oyo vraiment nakoka bati te mama yaka nasalela oti yaka papa yaka padi papa yaka nasalela oti yaka mpona minute naza na tike mpa ozongiso pa koboli te bo naa shwa te yango mena tati yaka nanda ngai nakesela omaki yaka nakesela omaki yaka papa na bino ayelanda ngai yaka fille aleki na ngai oyebi yoza petite na nga donc petite na nga kati talaka na age na nga na se confiant no na betela masolo na nga tokoma famille yoza na ndako ya libala ese sengo mpo na biso nyonso nga nakoki olinga te oza na libala moko ozosouffrir non yo moko ebi nga naza motu na lukaluka na nga nde nasala bacontener na nga nakenda lukaluka babiloko sekenda parci par là naoka masolo mobali na o simon partout simon atongaka yo epa bato oyeke simon alingako te simon azo use yo kozala na confiance ya mibali batata boye te ya mikolo boye te mibali bakola boye baza makambo katikati baje moko kashi bozoyeba te fozala maye nafungolako nde misu yokanisa ye mosusu ser nyonso aa contre nga ser nyonso aa contre libala na nga baser oyo bazala na mibali te bazalaka bongo non Mami, ma copine. Tu connais Belé? Na monokale aoki manga oni osa suki te mi moi tout iko na suki bodo na linita ko saba suki moti donc mutu na ngeza bien nini kaka ozomona na stressé boye nini ba problème nini boye yo so mona ni boye c'est que problème ezata base oyo bazala mibali te eza bon te toana expérience ya vie leki na nga fungola misu babusiness osalaka makambo nyonso osalaka abakisela yo ata yenka te me mosala na yo so ozwima mbongo opesaki opesaki mompwani ozosomba bolingo to nini simo asalaka te sokonga lokwa na ozomona mike na omona mo eloko ya na ede moninga te non neke so nzambe asungi abandozo aosoutenir ngai ezalaka bongo te atimbela yo nde yo nde ozalaka fan club ne makasi kasi yo nde biro na ye chaque fin du mois ozali salaire epa na osala te
ana tina osala te yo mo pe entre nous pas vie entre nous on a baluke entre nous hein o comprendre te que si machine na yo ali la ko linga kote o remarquer ka user ka yo ba o use to use ka ba o na sale ezali wana ba net ba o ba carrière ezali ba o ye na o yebika ba o ya mikolo ka nga uninga ba kerli je ne sais manga yo za passe partout e voleka eza kitoko semble za brésilienne brésilienne ma chérie o ya mituse koyo non mais na préféré o po ça le moins ngebunge mais on a toujours stressé pour anini boye mami para me fait toujours ça langa habiter ce qui a l'hôtel l'autre on a gauche sur na droite dans une bâtie ala mukika boye apekisi fufu na depuis que fufu epekisa mananda yango namonaki parvi azobenga ndo nazoyeba tete o nde bapekisa ta mosusu fufu te boye donc parvi abengaki yo po ya kolia fufu awa yesu parvi papa na bango alamuki akwesi mibeko abibanda lelo fufu na ndako te bana fo basintegre na nini bana basintegre na batika fufu donc to banolia basalade bafish finger biloko ka o bamindele baliaka biso toza trop congolais fufu ndako nde ekoma sola pondu babanto na ye ekoma sola pondu donc soki nalambi pondu bilamba na ye bakamarani bakomobenga ye sola pondu donc tolambaka su pondu na ndako te soki yo oyebi ka pavi nde banda mama entre na bana babanda kolia kaka bapondu na banini aye awa sikoyo bopekisa pavi pondu na fufu esanga ye mpe tozapekisi bana bakota na bamilia bakongole te yango moninga 4 semaine oyo église te donc soki ateni tobime koma lokwa likamo seigneur abimaka lisusu te dimanche pamikena oke priere donc bana bakende amani amonana su te kendeka banda oyo akutana bandeko te awa donc aboyi catégoriquement donc intégration ngo nde eza na marque kaka bana balia fufu te bakuta babongole te na nini ebani nini aloti kaka boye mais na moko oyo moko oyebitala kaka baindien nake mosika te baindien mama ata awuti na mboka na ye ndeni na ye awa akomi docteur akomi soki avocat akoluka kaka mwasi ya mboka na biloko ya mboka na bango ezalaka na ndako na bango mais oyo aye aloteli yango ndeni yo so mona pena nde tozaka topesa exemple ya baindien wana na bashope baindien yo so mona congolais yakesaka nakamwe ezalaka bango na bango depuis nga nayebeli bango il faut tokende église ka oyo mindele bakendaka yoyebi baeglise ya mindele mikolo ekoma ya mosusu mpe ya milimu mabe tokende kaka yesu mama ozonyokoma via ozonyokoma idako ata eloko te mais osalaka nyonso ata kolia osoka sisi kolia debarasa ata mesa te nga il faut pangusa makambo nyonso ifo osala ezalaka te fungola misu mama okokufa na yo mpe te soki oboyi ye entre nous oyebi bata boye ngako naloba yango bata boye te nayokalanga mpe azala na makamu na ye nayokalanga so nani elo proof na oyela nango mais nazotemporize nani conseil ndenge na olinga nafungola yo naopesa conseil mpoza petite na nga ozaleki na nga tozalaka bien ozala respect na nga mpona okesolola na mongo nyonso tu te bapetite aleo mpe basere na nga bya politesse moko boye mais oke ozala respect na nga yo naofungolela yo ocomprendre timba mbongo ya pasi tosouffra na okoluka mbongo mwisaso na ye biso nde naza boye nakomi mal à l'aise nazoreconnaître mobali na nga te wana akepe ya mosika akepe ya mosika ekosalema bongo te vraiment non azotia biso mal à l'aise no eza boye parvi akoma kolela na butu lokwa mwana moke oyoyebi parvi na fufu moko abetaka mutandasco akolela encore mama boli ndenge amesanise fufu na 3 mois banende kopesa mwana fufu talana na mwana ya awa papa changer rythme kaka estomac bongo esimba te osomoni parvi nde akondi yesu amani kutu koloba te monene na bastress nzambe na lola atie bana mal à l'aise atie mal à l'aise baye na libala ngo nekoya il faut quelque chose de ça mais bana bawo kokufa ndenge wana te na nzala ekomaka o alia fufu te elamuki kaka bikolo nyonso tu bamesana toujours na régime ya mboka na bango ya boya ya mboka na bango adopte ya mboka oyo anglais mokolo nini aoya koadopte ya congo te olobi nga na makazi na ye komi napesa ye kantine na si atia na nzoto mpo akoma mondele sikoloko koboma ye mandefu na suki te
Ah, tu cas vraiment. Pourquoi ils ont les gars qui ont problème vraiment? Pourquoi ils ont les gars qui mundele? Ngana na mona mundele ya mutu mundi lo ga V12T. Kota eleki ebele. Ba beaucoup. Bani. Et transformer cerveau na ye. Donc ils ont transformer cerveau. Nous avons la sida kota comme mundele karambala mo. Ouais, mundu boze simba. Mais oh ils ont confusion ba yo ki me na kati ya Congo ba oh ni na ngoko mi na ngoko penze. Ba ki me na Congo ko za za projet au Congo. Asomba déjà au moins pas assurance ba zo sala mikolo. Au sala assurance na place ba okundela yo. Asa so mina libulu na ye mo fazal. Mais oh il faut ça les voir na ndako bana il faut to garder bango bazala quand même na origine ya mboka na biso. Via mobali nini oyo nga utena koluka mama tembele na ngana lamba namona musika mobali moko azobwe nzoka ndeza ya kibino oyo kisalenga pasi mobali nini oyo akoki kolinga te mwasa simba ye ezalaka te ozomona te elakisaki azala makango ne mosusu bamona ye te mwasi wana boye bato moko bato bazala close na likango na ye wana bamona bino te naopesa oka conseil leki na ngai apprendre ou à laisser comprendre mais na olinga de bonheur na yo na olinga malheur na yo te esanga mpasi ozosouffrir mpo ozosouffrir na bolingo obenga nde nanga femme sel boye kaka nde nanga mobali te boye naza lese makasi koleka te na moto ya mobali na ndako nga naoke souffrir te na mobali na ndako na ndeni mpe oluka mbongo mobali mpasi odépendre na yo nga mpa mobali odépendre na oke emonela nga ngai nyota mobali ozodépendre na nga nga mona opesa mboko na okipe yo omonela nga boni boye ko Isel na yo bondelo mama na ngai salaka mwa biloko tia na babol oliki bana bakobengu anytime bakoya kolia fufu donc soki apave awuti kasi alia ata fufu awa azonga na ndako lobi alalaki na ozanga te makopini yo yebi oza ndako na yo te mama na nga bana soki kuna bakomi ozanga moyen okolia biloko ezanga kawa te donc na bando olambaka na bombi donc soki opesi nga kaka signale ke mwana leka ya na ye boya ya na ye akotisa na ye mule na ye kama kuna alalaka so bapesa bango matiti balia abakisaka matiti likola no bapesaka bango kuna matiti ya bataba salade boadopte vraiment boke musika bakopini bongo te obijour kana nake nalela KFC nalielela namema nakwanga nanga nakele nango na KFC tala ide nakina nzala na solo bachere vraiment oma wapeza te photo osa quelque chose vraiment mais avant que ça na oma ba problème wana bana no bayaka non bayako yaka tanana pas de problème mi oya ndaku na yo bana baza bana nanga donc balekaka na bango air nyonso tu o balingi au moins ko texte nga biloko eza de aredi baolia sans problème bokanga mwelo na mutu comme ça na ki ouais tena zana oya kelina mekana ko salo mwaki chota na soki osipela pe eza nango ebele wana tala ba stock eza wana elukaka batuka au changer programme salon ou bien adresse en tout cas na komo oyebi ka bandaka ba pandémie o esalemi to koma mika private kaka donc soko bengi oye kaka na kosala donc tout est là makambo nyonso tu awa tozana biso bien na ndako to numéro ya téléphone ka wana échanger te poni boye koleki ngai kifana tika ngani na ozana fanatika wani oka akanisaka mwasi na kufa azalaka baboyeboye anyoko afingaka yo aboya kosimbaka ye yo na pardon ozala nini tu bakiselanga nini ndanyanga soki makemba soki nini po pardon 074 60 43 41 13 na suka make-up nyonso tu make-up ata olobi ke mariage nakendeki nanga yo yebika ata bakamarade na yo ya mosala nyonso tu nasalaka bikolo tu nasalaka bacongolaise nasalaka ndo na voyageaka nanga talaka yango nde mosalaka ye oyo topona ata tosala kolekisa air awa comme ça alambi fufu na lie moye wabi nasilisa yo awa tokota biso na plaisir tobeta mwa mulemule na biso mpe esala bietalaka
kitoko makasi na sepe na perruque ebongisi yo makasi brésilienne ya brésilienne oyo oyo eza 24 pouces 20 inch pouces inch oyo eza bien doso motu kaka alingi ata bakote na bino donc nasalaka nyonso otinda mpe na poste wina otinda na poste na poso mutuka abengi na numéro na pesi eza na WhatsApp na ngamba mwa uzwanga donc perruque ekoma sans problème tala kaka yo moko yebi ba jiji mwika ya sika kaka tala ndenge tungi ba sale kiteko ngebonge endoli ya siko matiti na yo Boni boy, tika mobali nanga. Kenda ya matiti na yo. Bandoto loti ya mabe ya minde. Alo tenyo mabe pesa. Alo tenyo pesa. Alo lagi na mopanzi. Kotama oyo ya makambo. Ye pesa. Ala ye kote nini pa ndo za ba idée wana pesa ya kasala. Kete kindo ka mukole simba te. Na on délivrer obanga te. C'est très important parce que tout le monde est mal à l'aise. Pour l'instant, je suis en depuis le début de temps, je suis fatigué, je suis dérangé. Et on a dit que là, je suis en Ok, vas-y. Ok, bébé. Merci de passer le temps tout seul là. Nous avons un peu belé tout le sangai. Vis-à-vis du comportement na yo. Comportement na yo affichaka devant batu surtout za na batu surtout za libanda et déranger ngai donc naza ko se sentir lokola naza respecté te donc occupate place ni oko ganga place ni oko loba mabe libosa batu naza na bango libosa ba camarade surtout mingi libosa ya nyota soki azali awa donc o agissa vraiment mabe. Et comme ça, on se soni na libanda tana obima na oza na bango bazo sekangai bazo cholangai ba omolo bakina za resté mobala nyoko la ngai tani senga na yebi kemba na ngai alinga ngai surtout côté wana penza nde na osenga soki okoki obongisa ngana respectaka yo ngana pesa ko respect belé parce que ozamba nanga na considérer kayo na lingi pe wonga na pesa kayo ozongiselanga pango esanga bien puis mikolo no azolota ka bandoto moke nzo komi na mwasi musuli banda Wono lota ki omkoni yo lota bina ndoto na butu o déranger ngai te websanga kitala ndoto na loti eza boye mikolo nyos no zolota ngo ezotungisa ngai siko na omona na mano mona ndenge osola na yote mais skolo wana zo opportunité to sola siko nde na bina yebisa yo do bandoto ani zo ya kaka do e mo pe kominga na makanisi na komika so bimi libando za libanda motemeza na ngai so biente na mo raisonner so koza wapi so za na maboko moi si nini komo déranger komo za ngisanga kimia te eza na ndoto te eza nde na batu bazo yebiso makambo ou bien mutu moko bazo yebiso makambo banda na vanda na yo
nanu lobelanga boye te eza nango ndoto te eza nde bato bazoyebiso makambo yo yebisanga mutu oyo alinga bebiso mutu oyo azoyebiso makambo bandanga na yeba yo nanu osa eloko boye te moto ayebisi na ngai elo te ngai moko atanke mwasi naza mpe mutu naotala bagisima na yo ya solo mpenza wana makambo ozoloba chéri ngai moko eza ndoto te eza ndoto nga mopa na loti bongo bebe nga mopa na olota bongo mikolo nyonso nazwa bible oso te toyeba soki eza ndoto comme si ya bible te loba na ngai likambo solo boye comme si ya bible moko te mabanza solo solo na mwasi na mobali yo moko te mabanza mais so boza mwasi na mobali bokomi mutu moko te ntango yo ozokosa deja ke ono okomi na mwasi ono na loti ndoto ozomona on te ke soki bobalani bokomi mutu moko donc c'est que eza na mutu azoyebiso makambo fo oyebisanga mutu wana toyebisa ninga makambo te natia bible oso te yo ozokosa ngai ozoloba verité te ozokosa ngai eza na mutu oyo azoyebiso makambo mutu ayebisi yo nde likotyeka mutu ayebisanga likambo estce nga mona oki koobserve eloko te nga mona okozwa eloko te likambo oza sir likambo ozoloba chéri mutu ayebisinga eloko te mutu ayebisinga eloko te mais na ndenge solo soki oyebi ke eza mpenza ya solo nazwa bible oso te kaka yango mutu okokata likambo soki mpenza eza likambo ya solo nga mpe na kosote yo sote nga mpe na kosote po totala soki epinza eza solo dosonga na sote yo po sote nga mpe na kosote nazwa bible sikoyo makambo zwa bible eza te omoni ndenge ebandi boye balingi babebisa libala oyo donc okomi koyoka biyokayoka yebisanga na moto ayebisi yo omoni nga mo to bayelenga lisolo nga mo mpe na ndima ye na ngai te nabanda kokota mo badoute bayelaki yo lisolo bayelaki yo lisolo donc soki bayelaki yo lisolo seke mutu ayelaki yo bi bato mais ozotatone mpo na nini loba soki likambo ezali loba ozotatone mpo na nini omoni nga alingaka yo so nalingaki yo te mwana nga na yo oyebisa nanga mpe yo te parce nga mona moni yango ke eza lokuta voilà nga mona moni ke baolinga bakota kaka désordre betete mosusu baenvi yanga bamona nga nde nazalaka na yo bango bazalaka na position oyo te yango bazoluka te mosusu bakabola biso nga mo mpe nayebaki po depa ayebisa nga na vai nango nazo nabi te fo nasola kaka na yo ok yebisanga kasi eza nani pomete kasi okosilika te te nakosilika te ata mbala moko oza se nakosilika te po oyo osilika papa te nakosilika te peut-être nde nakopesa yo leson eza nani eza nyota Jelio loyembo eutina motema nabo Jelio loyembo nanga